batu mingi bazalaki awa ngakuna kamwe yo Noël kutofana ata musine ba États-Unis ozana ba parents ba États-Unis bona ba famille ba États-Unis oyebino makambo le karano ne États-Unis on est yo kaka na wala lekino na plateau oh batuni étoile mais ndeni yo monaki ya mutu na yo mais pone ko ba pété na monaki ta musu ya bachaka Congo na monaki pété musu ya ba pauvre Melody ba monaki pété musu ya ba bino mais yo le bika monaki ya bo moi te ko so mona polémique ce que te ko so mona polémique o misopi sisi ko po anini on zimelo ko ya pirate nayoka kiaona nayoka kinyesala yonde eseki ngani eseki ngesengo mingi na sepela po anini ngana sepela po ani po na lebisa batu ke Noël aza mutia mabe Noël anzimaka te Noël azaka mabe batu akasenga lokolo lokuta babo bamone na TV bango bamone na TV ninge mo bapanzana ki mo ninga lobai bilobela yimo batu ni makambo bo yimo wangani biloko ebele wa mwana mo te buso bane mo ko monana na TV finga mozala pa ambassadeur na lobi aza ambassadeur te masala ambassadeur et ambassadeur te ambassadeur N ya mutia mabe ya solo de la pete mutu azala ambassadeur te mona ngwat bino ko na bangola ndenge ni yo kwa ngana betela yo ngandi japonais soda de sport bangana za ndifo ba Noël ba J o papa na nini J o patron ba Mosaka biso na bango soto yemi nzembo biso na bango soto yemi nzembo biso misato ngai Noël J o papa soto yemi nzembo siko neto zala misato bongo mutu moko te asalaka 2 millions de vies na journée moko azate obi ko mona baptême okomona baptême usu nani usu komona baptême nazo ebisa onde konanga komona baptême za usu komona yangwana mais il a le bito to ke ne pas etozonga ba kombango bino bozwa ngo ote komona baptême kitamo mombeyebi batutu bayebi koma mosaka na bapesa opona lolinga tu mosaka ya bapesa kaima ya kosa batu ki obaka mabale te eza siko komona ngona biso usu yo mona papa ni yango bia yo mona papa ni yango lo baba vérité mwana nayi yo pe nde tofani ngana yo papa mila kela yo mama mongala to be balanga na yo mama mongala to be balanga na yo muni makamango yo kotela papa moko boyi papa mo responsable aza papa te ya wana biso ke yene ngazana zane usu mara mutu asala ka wana yebi nyango te aloba kana ngo peta monsieur mutu musu tamsa nga kufa mutu musu nga kufa foko ba lo babilobela moko boyi bogotie kabo ba bogotie bo amemi sibino ngambo okopa ya olata niveau mona kofi na sens ni kofi na midali kina patron na mama olata pe patron na nga zana zani japonais te balata bilamba ndeni bango balata kama sana ngala biso balata bilamba ya Dubai basomi ba Dubai ba kosa ba to catalogue Dubai mutu sene ne loko te mosaka nga zana ka ko kumisaka na yete ya sai omona te fete mikolo kumisaka mama sai po anini aibike mama sai sani abu mamo moto yani ya martyr on est au lien comme les jeunes esa nini moko panza nini wala ni gospel wala sa gospel sikelo kono balangala wala sa gospel ngalo ebisa yo wala sa gospel omona pesa na biso eto balangala yani atwa sila deja balbini martyr wana ekokunda album je babo enelo na ebisa yo babo gospel jour a fait samboka na biso gospel ebete sika moko we batwa yo kababa kwa banzema ya mabe wala ba ko bakaba be ba loko moko te allô ils sont là. Mansa Musique et Primus présentent le concert de l'histoire, le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après, ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au Stade des Martyrs à Kinshasa, venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG, Y'a Bisso Wenge. Prix 5 000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h.
Infoline 09 00 11 51 16. Une production Mansa Musique. Venez découvrir Lens by BBL, des lentilles de qualité supérieure Hydrocore valables 1 an. Possibilité d'envoi à l'international. Sublimez votre regard avec Lens by BBL. Rendez-vous sur Instagram et Facebook sur le compte @lensbybbl_kin. Nous sommes disponibles sur WhatsApp au +33 7 56 93 93 24 pour le service en France et au +243 810 608 515 pour le service au Congo. Pour l'achat et la réservation de vos futures lentilles. Voilà, salut fidèles internautes de Congo Mokili. Comprenez, c'est Ibrahim Abdi. Ayaka toujours vers Bino, Kosolana Bino. Kosola actualité, Kosola Marambo Etali vraiment Internet. Marambo Etali Internet. Mingi Mingi, tout ces bazara Mingi Mingi, la chronique musicale. Et aujourd'hui, j'ai le réel plaisir, Yaoyambe Labino, Moko. Maintenant, on préfère Bomonaye. Mais avant de commencer cette émission, Imak Makengo, le réalisateur de cette émission, Monsieur Anelka depuis Paris, Monsieur Simse, Nabo Sanité, Madame Kapriski, Nabo Sanité, confrère tout ça là, au sein de cette entreprise, Nabo Sanité, bateau, Basala Ngai, na vivre, Soyi Bozomo Nanga Boye, toujours propre, et Zapona. Yamami Kimberly, Dr Jackson Lubanga, Maître Lucien Chibang, Nazaro Bossanate, depuis Londres, Bastaf Nanga à Londres, Nazaro Bossanali Sousouté, Yamami Kimberly, Nazaro Bandela, Asalaranga, Lissous, Yamami Kimberly, Nabossanité, Fondation Marie-Jeanne Ikombe, Madame Sagui, Kalate, Tozaro Monana, Barabi, vacances en Kalate. Comme actualité, Tokobanda, on repère d'abord quelques programmes. Il y a différents artistes et musiciens qui évoluera en RDC. Tobi ke biso na bino Koffi Olomide azabongo libanda arobete la biso le 19 na le millionnaire club Koffi Olomide au Presteona samedi prochain. Tozape bongo lisusu na héritier watana begogan au parobeta na nzela mai toujours le même 19 où on a compte il y a Brassico. Tourotang a comboté pour tout la ronate. Voilà pourquoi Tourotang a comboté. Tout ça, bon, les sous na igbi na filé. On a rebêté l'appel les sous biso na village, village Temba. Na le béni le visionnaire, Tout ça, les sous bongo na Weranson, Jibem Piana. Concert d'ensemble, eux bongo le 30 juin. Tourotang a bino bana Congo, bana monde entier. Bozala wana, irosala bien na bino bano bateau bozara plus libanda. Bozala boya et au salapé bien et bon continuer les sous kolanda bongo les sous fali pour pas aigle yepé aza kokende tourne naye bongo na libanda mboka sans oublier faire égola l'album Dynastie et ça continuer toujours ko sala barrage nango l'artiste aza bongo détenu na espace Schengen la France précisément mais à cause pour la bino les sous différents marketing promotion et album mona Dynastie parce que album mona et album moko malamu to sepela gipe na vena biso Koffi Olomide parce que à lansaki message de soutien na faire égola te dit que faire égola kalatea rozongela biso na mboka et osala bien mais to pesi quand même merci mingi na batu onions tout bazwaki ton na bango ya ko encourager l'artiste faire égola et sali bien to mona gi bongo bina filé to mona gi bongo héritier to moni bongo Wenge d'ensemble, baza toujours na simaya Ferregola. Aujourd'hui, je préfère encore Koyamba Bongo, Soda Makasi, Soda DSP, comme voilà l'ingota on te yemo fota ngo, Soda DSP libindi, Landry japonais. Landry japonais. Là Solandeni Landry japonais, Soda Makasi. Ah, là t'as micro pour ça la radio. Je la musique na bisa ya parler kitoko. Boni d'abord santé. Kitoko, boni santé moko pe Landry japonais. Ouais. Soda Makasi. Mingi ngala lingaka na fuba na koloba oloba kapenda bien Landry japonais Soda DSP libindi moko. Donc Soda DSP libindi moko donc Soda ya Koffi Olomide. Voilà, Soda. Donc yo moko Monique banda Landry japonais na terrain.
o mongoli musika o nani bo musika o mutu bo musika do landi japonais na landi japonais do DSP libini moko za wana do soda libini moko za lia quoi. Voilà, l'André japonais poto banana nous na yo na préféré d'abord bateau bota la biso Nathalie Bessale. Nathalie Bessale wana ya biso moko ya palais Nathalie Bessale to bosani yote to bosani tel sous staff nanga tout na Maroc. Oh bazala de temps en temps merci na bino l'André japonais. Boy d'abord mouvement boy d'abord yemoko Koffi Olomide. Ouais avant la ballon ko l'ambassadeur de musique na biso. Avant la ballon le ballon la pesino batutu balinga l'André japonais soda DSP libindi moko mbota trop na peso pe mbota trop na pesi batutu ya chaîne na biso de Congo mokili batutu balinga Congo mokili na pesi bango mbota trop pe na pesi sumbote na cameraman na biso Imak Makengo na pesi mbota trop cameraman moko makasi l'André japonais yo soda DSP donc avant la bande na pesi mbote lisusu na yemoko Koffi Olomide ambassadeur ambassadeur o bazobenga les jeunes o bazobenga mikolo lever agua donc mai soko boyi Koffi Olomide ko melaye soko bo ko melaye ko sukolaye soko bo ko sukolaye ko lambelaye soko bo ko lambelo ke toilette ko kena mai soko pe o lingaka Koffi Olomide te o lingaka Koffi Olomide o sala ka boyi oza musicien oza nani soko beli soko ki hôpital ba ozongi soni ni mai donc mai eza Koffi Olomide za mai la pese mbota to sika zali ko la ba fani tu ya quartier la terre mobimba na ba DSP tout balinga quartier la terre la pe ba mbota to quoi. Voilà biso pe to pesi l'ambassadeur de la musique. Voilà totambola biso na pesi bongo levier quadra koraman l'ambassadeur na pesi ba mbote place azali depuis Paris to pesi ba mbote to pesi bébé J3 oza kotala pe biso Ferrari bandengoranga tu ya quartier latin toza toujours na bino on va profiter la pêche tout l'orchestre mobimba orchestre mobimba biso mobimba na ba bébé J3 grand chanteur o le lati ba temo grand chanteur ba oyo kai na pêche bébé J3 mbota to na pêche aso Ferrari na pêche masalanga lindalala na pêche sou masalanga omba na pêche ba grand chanteur to quartier latin na yemo sou mokonja ba chanteur no sou leker na pe ba tout ya quartier latin mbota to père na biso makambo ezali obiga le photo lo belande o meto solo na yone muto to otonga biso otonga biso makasi otonga binoté mais l'André japonais première question nangai ezali qu'est-ce qui se passe entre Viena biso Ntsone la Viena biso Koffi Olomide telo ko ezala ngote Koffi Olomide ça na problème mutu moko te bangonde ba Noël ba J ba to la baza na problème ne ya landija japonais baza na problème ne ya DSP soda libindi moko Koffi ça na problème mutu moko te Koffi ça mutu moko malamu asa problème na bango te asa pe likama na bango te taku ya za ya na bango à part ça sous ambassadeur ba pe ba no bengi Viena biso omona bango donc ba no bengi Viena biso donc ya za Viena bango ye moko via ça ne bien ba na problème moko te problème ne za ndeke landija japonais na za na charge na bango voilà Sankara de Kuta Azaro Boya toujours Viena biso Koffi Olomide l'ambassadeur et alors namoni quartier latin pe bato ba jiraka pe moi mouvement parmi bazui ba précaution il y a comporté Sankara de Kuta plainte en justice mais peut-être l'André japonais au courant il y a tout ce qui se passe dans nzela ya média quoi. Bon voilà makambo wana pena nga na ibike ni mongol faut le baka bien mongol yaza mongol faut le baka bien ki mongol on comprend ah to za la quartier mo za lix makasi faut baka Kongo za kitoko na bisa yo donc ye mingi faut le baka mongol on comprend mongol nga za wana asana niveau ya Koffi Olomide te on comprend patron na ekutu patron na ekutu ya salelaka na wala azata na niveau ta ya likolota ya Koffi te on comprend azata na niveau ta likolomo te ya Koffi on comprend donc patron na azata comme na niveau kutu ya Koffi te jamais pas ko ça na problème na Koffi et ça ndete ke bato ne batindaka ye on comprend bato ne batindaka ye ndi bato ne batindaka ye ndi moko ke au monde attend ce qu'on fait le dans la scène boy ba on fait ba bimisa ba ko bimisa te batindi on comprend et ça c'est normal on comprend quartier la tesa kitoko mouvement ça bien qu'on fait le milieu pas ça bien donc mongol inde mutunde faut ça l'adaptation mais bien boloba ki merveille ramoloba que non Sankara de Kuta so poto achema bo on est à couper donc ebeba mais Sankara de Kuta a prouvé qu'il est à se retrouver à Paris te oko ke no pe poto ke no pe tam sungulu kaka
mais okenda compte ça doki te okende po keno ngulu ko ça doki te makambo pe na ye ya vie na ye ndisa ba doki na ye ba poto na ye na ko kipango te po poto na ngolo ko tenga na masa o pa poto ça ya suka ke poto ofandisi makambo pe bato pe bazala kini ngayo na beti ba gucci na beti ngwa pe na kini kaka donc ça ngoli kamoko lo balo ba troté mais obi photo tonga pe mo mwebi ko uta poto ya Sankara bien te pa mama si deji mapata ba lo belaka faire étoile ya vera so rambo on ba te bele ba na mo keto si ko ya bona ebisio o mo lo to solanga na yo to solanga ta ke d'espèce de libinimo ko zo sida expliquer ba la linga mina expliquer mi ba fan na biso po ba comprendre na ba to pe ba linga musique bien on comprend et là on a yebiso ka reza nini ke o moni quartier latin ezoke sa muneni ba tu mingi bazalaki awa ngakuna kamwe ngakuna kamo yo no wali kutofana hata msine be États-Unis ozana ba parents be États-Unis bona ba famille be États-Unis oyebi no makambo le karano ne États-Unis on est yo kaka obiso to kaka la famille États-Unis obiso to kaka bonga za la famille bo uta makambo nyo sote za na États-Unis na njo kwa ne na kata États-Unis yango ayiba ni makambo za na ba musique kune ba États-Unis ya ba américain te non la lo ba anglais lo akokate te amba anglais te akoloba anglais te ko faire lo ba bongo on se rappelle je bien attends sur la ba tata ine edita des edita ya mutu sur na biso ya mutu soko bisene ka momo ya anglais wa alobi na ebo pesili mais ça na mutu a solo la ka amela anglais ya soko ba ko faire lo midi ba mela yango so telemi ba soko misika ba français ba zala sur la ba français so ba ko to ba to ba anglais a solo ba anglais américain ko pa ba isa bongo yango na so biso ke ko faire lo midi azana problème na ba te c'est nini et ça qui est ça la bango affaire étoile ndenge za wana ba tutu ba yeba ke étoilité même ngalo ne to telemi bo to yeba ke étoilité mutu mo pété na Congo même ata journaliste mo ka yeba makambo étoilité mutu mo taza biso ke na yeba ka étoile na yeba ka ngo été to yeba ka ngo ezala ka ndeni to mona kaka ki ba massa biso ba ko kanga biso ba photo kuna ba tindeli biso OK ba to comprendre mo na Hollywood City bon ezala de ezana na quartier wana Hollywood soko kochango eza veni mo bato baleka ya pa pamba te bato baleka kuna eza ba millionnaire ba ya ba tourisme bele bato akina sala kuna donc eza so batie eza na déranger sika ba sala mamba étoile ko to mo étoile ba sala wana eza ndenge ni ba pesela rango mbongo ndenge ni musicien yo moko musicien soko mina mbongo ne bele omoni ke mbongo na ngata américain ba folie ba mbongo na bango akomi to ba sala ka bongo ba sala ndeni azumbongo na ye wana apesi yango atiango na maison étoile akeli bana na balabala ba décorer pas basali ba cérémonie wana déjà expliquer biso la ndenge ya wana c'est comprendre siko yoka na kati avenue wana pe ka na sika mondeni mutu muso akoya asupe apesi tamsu $10 na ye tamsu $20 na ye bakomi tamsu quelques minutes tamsu moi 2 jours 3 jours basali yango bakomi yango fani moko asepela ki na ye atindela Koffi Olomide moko asala Koffi Olomide alakisa batu nini ke étoile moko pe ezalaka na Congo eza bongo na ni Koffi Olomide yango lelo même na ba nawali lelo na bango tu au clair na bango na mobimba ba fani pe so famille ba beta di solo étoile pona nani pona komo mutu komo ni ba komaki pona komba Koffi Olomide donc Koffi Olomide c'est numéro 1 asa donc asa les jeunes mais ça ka dénigrer comme mabe anani aboya ga bi étoile wana rien ye pa sala ki ngo akosala même ici déjà asala basala ba ozoyo kate nga fier na nga za ndenge ni nga fier na nga onga la sepela nango eza nini ke biso tunde tozala ki wana ese ndenge za ki ana pona bango ba étoile ese ba banena komba Noël ese bateki komba jimo robo ese bateki komba kamo robo te kombo nde mutefisali batu ba yeba étoile eza kombo ya Koffi Olomide yango étoile comme monde entier étoile na mona yo pe la profil étoile ngi bosa na étoile mutu ta ko motina mutu apesi mbongo basale étoile basale ni sikobo point mais ya batu musu eza lokuta o ya biso eza vidéo eza bena vidéo eza ki ya solo mais vers Mbope aza na États-Unis so mbongo pesa ki ya solo ba étoile ngo zalinga prouver biso te vera oyo kite na biso fan wana sala ki ya ndenge nini fan wana sala ki na ya mois de jours mois 3e jour après longi na elongwe nango siko Koffi Olomide na somo okende kuna te akeka na étoile ba tsika mo batu basala eza na loko moko te ba pesa la ngombo te bato bafuta rango te yo ne musicien faut futa bango na maison na bango na veni na bango na nini na bango po batie yo eza ngo na tina moko te elo na tina moko te mais biso sengo na biso saka nini lelo monde ati mba ba ko comprendre que même na ba américain eza ba semo to ba na ba fuli carte américain eza biso ba congolais biso to fuli yango ba série ba nini biso to fula makambe bele ba film Niger ba na ba fuli yango ba congolais ba fuli yango yango monique biso pe to sa ne sengo ndeni mutu nyo surtout na kati ya Congo même aux la journaliste même aux la nani ne ba ko mo lebele l'étoile ba lebele yango pona nani pona kombo ya
Kofi Olomide. L'ambassadeur. Ouais. Voilà, l'ambassadeur Kofi Olomide, depuis quelque part, depuis Poto, tous les pays. Yango Monisco, famille Mobimba. Famille Mobimba Fandi. Famille Mobimba. Maintenant, tout une question, moi, c'est très important. Maman Li a payé, elle aura payé tant au solana, Té. Bino. Té. On est à Makimat. On est à Makimat. Moi, ça Mokonzi. Moi, ça Mokonzi. Moi, ça Mokonzi. Et ça peut la pêche le quoi. Moi, c'est à présent la biso papa la pêche papa la biso Fati. Moi, c'est mené à papa la biso Fati. Maman la biso Denise. Denga ça maman Mokonzi bongo. Afin d'aller sur la bambolombolo. À sur la bateau ils allaient rater. Et ça la maraté. Ils allaient rater Moukete. Même partout mon esprit ça peut faut chabat na place yo kanga la bête la yote na bête au niveau neti maman Aliane mère Alia o maman Aliane nga na yebi ya motema Kofi Olomide ba jana buso ba kokota ngote o abeta ka boy o asala boyte akopesa mwasi na ye akopesa mobali na ye conseil conseil ezalaka conseil ezangaka te akopesa ye conseil na mobali na nga misiki memango boye asala ngo akopesa ngo en privé ba mibale akopesa ngo te ko en direct mabo bato amonaka na ba TV ndinga zolo ba te pona ni pe misusu bato misusu ba ye ba rapé nini bato koma dia misusu bakoma kosambela reprendre yo kala bete la yo bato ko bete bakoma suko sambela tango solo ba makamo bofuye ba pe makamo ozoloba eloko esa tamsu la polémique moboy o bato bani nga memela ngo la polémique po bani nga ngo la beninga polémique reprendre mais yo suko mama moko o tamsu mama tamsu papa tamsu mutu bo ne ba fanda kaka mutu ayebi ki bolingwa nzambe akolo ba bongo te akolo peta musu pono tanga sala ki boyete abotika la bino li solo pe boboka la bino ngo mais tango bozo senga yango bozo bani mo mote bino to bozo sala kama sumu bozo sala ba mebele o comprendre bango ni mubaolinga ni provocation pona ni biso to na ta otala bango te ndeti biso balandi japonais o pa to na ta wana te to na ta na te Kofi Olomide kuta na ta ko kipe bango te Kofi Olomide kipaka bango te yo mo olandi Kofi Olomide na mission Kofi Olomide biso ni wana ba petit na ba Kofi Olomide pa na ta te osala bango te bango ni baso luka yango po anini o mo na ndenge nini balekino na plateau na wala lekino na plateau oh batuni étoile mais ndeni yo monaki ya mutu na yo mais pone ko ba pete na monaki tamsu ya bachaka Congo na monaki pete tamsu ya ba pauvre melody ba monaki pete tamsu ya babino mais yo lebika mona monaki ya boyo monite ko so me mona polémique siko to ko so me mona polémique o misopi sisi ko po anini on zimelo ko ya pirate mais original vo ça nini on zima yango on zimelo ko pirate on ba ko pete na monaki loko note ya base après na bolongo wala ba kesi ko fandi na tina famille tina libo tapela ba fandi ba moso la pela famille et toi le on ndeli pe bayo kala bango soni te bino bofana na États-Unis boyebi pe makamba na ministère États-Unis te ko Kofi venir afana na France pas Kofi ba parler ça na ba France les États-Unis pe ba biloko ça na mais mimi za France ndé Kofi venir afana na France kuna ayebi makambu tout ça la na France o etangi makamba ba artiste on comprend ya omoni Kofi Olomide bise batu na ba même ba Ken Penator ba yaki bise bango ki ngamo na zonzi mangote ngamo pe na okama ngo po ani ayebi valeur na ngo ndenge zalaka nde ba pesela ka mbongo nde ba salaka nini mais bino mo boyebi na bino ngote mutango mo expliquer ba na Mongol on comprend moi te ba mema ka ba fantir mo boy donc ba yebi ya bango ngote et ça c'est ça li bango ni yo kana bisao Mongol azaka Mongol ala pota moko so okutane boy bisaid so okutane boy bisetala alongola nini ya alongola meshi wacha boy ndeti ngaso bina alongola chapeau moi bela tenti omoni nini mais so tia alcha boy omona Mongol ba Gilo Tambolo masala ngala kata fruit si mukonda fruit seed les véritables playboy na kata fruit si masala ngala Gilo Tambolo ba yebi makamo na solo la Mongol voilà biso toza wana pona kosala musala tofingaka te makambo tu ba propos to eza ya landry japonais etali kaka landry japonais en tout cas nazaka satisfait ton botala nga le numéro est là au bas de l'écran vous pouvez nous contacter à tout moment dédicace net tozomona bato Paris bato mboki na bato Londres Ibrahim faut boire nga il faut donner habiter parce qu'on a osé la bato États-Unis na bato Belgique na bato Canada. Vous prouvez là, surtout en Suisse, dans le bébé J3. Faut vous prouver là. Donc faut vous prouver là. Si vous êtes là, si vous Angleterre, na Paris, banani ba gagner to ba pays on a tout la tangi. Eza misiki. Banani ba ko gagner na ko pengaka. Banani ba ko gagner na mambo etali dédicace. Agasi. Soyi bana Londres ba Londres. To lo bela ngo. Londres na biso Londres pesa likolo ya profiter. Maman viva na Londres. Yango la profiter na pesa bana tu ya Londres, na pesa bana tu ya Londres. Na pesi Mike Mosisimbi, Mike Mosisimbi motema bobeti mutu na présidentielle na kati ya Londres, on a na présidentielle na kati ya Londres. Na pesi biso ba tuturoba. Mwana mama na pesi mbote to ba Izebola, ba Tibo Apula, donc ba tutu ba Londres wana do ba débat au Nil, ba o za guitariste na biso, abeta na quartier la la basket na Bercy. Omoni biso na kati ya quartier la te père to likolo.
eloko moko te eza na kati ya Congo awa oyo eza na kati ya Congo oyo eza na kati ya Afrique na ba ministère congolais bango ba banda te muta banda liboso eza Koffi Olomide muta fungola Bercy c'est Koffi Olomide premier africain oyo abeta na kati ya Bercy danger c'est Koffi Olomide ba Zenith ba Olympia muta fungola ngaka eza Koffi Olomide après basani ba leki na bango ba yoko landa na sima donc Koffi Olomide aza sauver les guides même na kati ya King awa basala minene ntango ezaka Koffi Olomide eza mukonzi wa ministère Afrique amukonzi ya ministère wa Congo donc so nazolo babongo poani batu fo ba comprendre eloko nazolo ba Koffi Olomide eza mukonzi wa ministère ya Congo poani omoni ajo Koffi Olomide komi nango ajo Koffi Olomide komi nango ba 60 déjà na bandambwa meta makambo osala awasala makambo boniti ya bana moko babimi lelo bana moko bakoyi kola musique ya lobby bana moko osaba lelo ese bango na ajo ko ba o ba okoma na moto bakoma na aja Koffi Olomide ese ba osala makambo Koffi Olomide to sala ba osala ngo l'anglais japonais na zone toujours toza bongo na quartier présidentiel to photo bomba place to maintenant na quartier présidentiel to tambola na biso na biso to na biso to zaga to tambola na biso qu'est-ce qui se passe entre yo na Blanchard Moussaka bozo yango mbola ya nini yango na vie na ngawa te ngasikola yoka na bisayo ngalandi japonais ken piana alingaka ete oziba confrère mususu balingi ete oziba ndeko mususu star mususu balingi ete tozo comprendre ete affaire nini sikoyo kana biso komona bien obi komona bateme ngana ebika okomona bateme usu nani usu komona bateme nazo ebisa onde konanga komona bateme za usu komona yangwana mais ina lobi to kende pa etozonga ba kombango bino bozwa yango wapi ote komona bateme o kitamo mbeyebi o batutu bayebi koma Mosaka na bapesa opana no linga tu Mosaka ya bapesa kaima ya kosa batuki o ba mabale te eza siko komona ngona biso usu komona za usu komona ayebi ngutu na ite bosana ni mission tuneke ndeko na obi kana ko benga Mosaka benga etule ka benga la téléphone pas bien komona bateme nani ba so komona nga bateme usu mais na bomba ngoka pona na bomba ka batu banebeta ngomona bimisa Mosaka siko kana ebiso ndeko nanga yo kana betoli so mona betela yo omoni biso na kati ya quartier la tene to zawana ngala ndi japonais na koza te niveau mo te ba Mosaka te na koza niveau yo kana bisa yo kana beto to solola ngala koza niveau ba Mosaka te na koza niveau ba Mongoli te obi pona nini ngala za niveau moko na ba patron na bango ba patron na bango na ndenge ni yo ngana betela yo ngala japonais sola de sima ba ngala za niveau ba Noël ba J o pa pona nini J o patron ba Mosaka nakoza niveau na bango na ndenge ni yo ka niveau na bango yo ka niveau na bango ndenge yo ka lisona betelo yo ka lisona niveau na koza niveau na bango ngana koza na ngwa ndenge ni pona nini biso tu tosala musicien ngana za musicien bango pe ba musicien ba musicien sikomoni bango mibale wana ba président bango mibale wana bango mibale basana niveau te ba niveau te yo kana biso Noël Naji bana niveau te ya ndenge nini yo kana silisa te bato na besoin ba kanini na silisa bato baninga landi japonais soda des pour nini alobaka kamba vérité bazana siko na niveau te pour nini bana niveau ya ngana niveau na bango ndenge moko e pour nini biso na bango soto yemi nzembo biso misato ngai Noël jibi on va soto yemi nzembo siko neto sala misato bongo mutu moko te asalaka 2 millions de vies na journée moko azate obenga na yebisa uti ndeti Noël jibe asala raté jamais que ba jibe ba Noël basala raté jamais na journée o basala 2 millions de vies na journée moko basala rangote basala pe ata 10 millions de vies basala la ba rangote félicitations à roga siko to koma wana siko nga langue japonais to ba niveau moko ndeni pona bongo mais Koffi Olomide ça déjà na niveau wana te Koffi Olomide so bimisika ba pa et bon 2 millions 3 millions, 4 millions, 5 millions, et je m'attends à un moko. Si grâce à la facilité à n'engini, nazana moto pembeni na ye. Pembeni na ye. Koffi Olomide na pembeni na Koffi Olomide. Na ko isa Koffi Olomide, ba petit to ba brancher ba la parler. Ba négro tout ba yike tout ba la parler. O ba otala bisonga na yo. Ba neti ba gaze, ba gaze ma wete. Robino Mundibu, Gaz Fabulous, ba ne bazawana ba rappeur tout le monde na kata Congo. Robino Mundibu ba rappeur te asaka yokana bisote asaka rappeur te
akenda na lisa ndeni yoka robino koma na lisa bata kitoko bato ya ndenge nini o ba yebi valeur ya internet o ba yebi vie ya ba vie ndenge zalaka na sens wala ngela betela yo asa niveau robino muni baza grand chanteur robino yeba musique musu robino tamu so betaka o azonga rapesima azonga la rango musique na robino betaka soko yebi si niveau moponeli yebi si robino mundibu Gaz Fabulous bo pona mutu mo batie Noël awa batie bango tu awa batie Kofi a bana na tu wana ba impère ba nani ba pona Kofi Olomide oyi pona nini pona Kofi Olomide nga sala ba vie de GBL bango Noël na jibe ba sala ba na ba vite o ba sala bango te ata bimisi nse ba kokisa 1 million te na journée il faut passer 1 million ba kokisa on so ba 5 jours ba 4 jours BLP ils étaient belés 4 jours c'est belé pour la bango non parce que on a total la tu chanson moro et sali il y a 6 jours et sali 350 000 au moins comme comment on mettre là 350 000 il y a moi sur mettre ndeni ya ba yike ba comprendre ba comme so na yo siko ngai siko landisha pour na facilité ndenge nini na zaka pembe na musicien oyo asala ka ba vie ebele Kofi Olomide na ko betane ke loko moko na we sa ba mo continuer ça bo futo betane loko moko ngafuna le kaka Noël na le kala na jibe na le kabango na ndinga musique na matasiko likolo na ko ilaka Kofi ba fait futo betata fo biti moko boy na ko ilaka na sengi safa pamba na ko ba mbonche tama suba vebe mama ka ina ngakotika na 500 fois pamba tama vyatika ile ko mona bisuta la so ko meto mboka na internet to meto ne ti ba fo biti mboka ba moto mbwami ko point ne ti ba misel ko ba Robino Mundibu ba bina filet ba Gaz Fabulous Gaz Fabulous ba Gaz ba wete baza suna somo te ba misel ko wana ba kipara ngoti ba okipene ba Kofi Olomide ko ba Kofi Olomide ba sana ba vie ebele na internet na likolo na nini na ba Instagram na ba nyoso tu ba sala ba kanga déjà siko bango na ba kokisa rango te ba kuma ba misende ni tozala ba ka ndenge moko batala biso ba TF na biso ba Congo de ba zonga ba vita so mutu ba tali mgetwa mutu ba esa bongo yimo mama osenga ki o sabonez-vous sala boy dans basa bongo vrai ou faux Double King aleki clan wenge mobimba na niveau des études vrai ou faux yo kana biso vrai na lobi boy répondre bateau bot vrai ou faux Double King Kofi Olomide aleki ambassadeur les wenge na niveau des études oza bongo beti Kofi atanga ba université belé à kota ba sala makambe belé Kofi aleki bango vrai aleki Noël onga na yebi so tuninga batu mingi aleki wera na yebi so tuninga batu belé aleki batu nyoso aleki batu nyoso tutengelinga ki oyebi ki o yebi kazaka na likambo na niveau ya Kofi ya titre Kofi Olomide niveau na ye niveau Kofi Olomide na ba clan na bango wana ba ko komata tata na jeune Kofi te na niveau étude na niveau musique na niveau ba mbongo na niveau vie na niveau okanisa na charisme bana niveau ta Kofi te niveau d'étude ya Kofi eleki na niveau d'étude eleki nyoso tu ponanga ponanga pona yo ponanga la mise pona RDC te ponanga yo siko ponanga wana pesa pe pona ba fani no tu be ba comprendre que c'est solo la ba fani tu baninga musique abe ba katikati to ba fani misu ba na katikati azara ni ya patela ni ya nini boye ba ngoto ba kumisa ga ba to ba sala misala bien ba ba yibi de yake mutu azana étude azana niveau boye mpe classe ninge za wana to ko compara te classe za mutu na mutu azana niveau étude na ye ko ba mutu tala mayele na ye ba ba mayele ba mayele mais Kofi Olomide ponanga a mayele aleki Kongo mobimba ba mission tu ponanga aleki Kongo nga ku yote mondambu mais nga siko ponanga Kongo mobimba Kofi Olomide aleki batu be na mayele sikoyo Mosaka ako okoyebisa na Mosaka ni atavers nga siko na koyebisa ndenge nini na koyebisa ndenge ususu folo bakabia Mosaka za ususu kombo na ya batema ngwana ususu nga na koyebisa ndenge nini ana papa moko mutema mabe ana jala mwana na ye yo mona papa ni yango bia yo mona papa ni yango ba vérité mwana na ye yo pe nde tofani nga na yo papa mina kela yo mama mongale to be bala nga na yo mama mongale to be bala nga na yo muna kamango yo kotela papa moko boyi papa mo responsable asa papa te ayi bine pe via papa te moni bato balinga to ki Mario bayi ba bosa na kaba bana suma kisele ka bango akikanga mwasi moto msuna kisi akesala mboneni mais biso ba responsable bato to bala bien o to zana basi miso to bana ba ba pasi okopa ninga ba ina mwasi nga jili baki na pasi nde to zaka ne bato komina ma kamubo okopa ni biso to zaka to différent na bango mais bato basimba bakisi ba bosa na kaba bana yo papa boti mwana na yo kina te folo baki mwana nga azabu pe mwana na yo azabien mwana za soda kitambo mo mebi ke mwana za soda ozo dimine mwana yo pona ni pona ba internet
Moi là ça soda. On va soda c'est des soda na ndeni. Ata soda. Ata soda. Ata soda ça yeba na kitambo. Yeba ni na kitambo. Et blaza yeba ni. Yeba na kitambo ya mo asa chanteur bien, yemba bien, asa na niveau na ye, asa pe ya mo asa play ya solo rapper na batu. Mais est-ce que papa na yo boti ne ti yo mo no bota. OK la kele mo na ngani ngasa boy. Asa na défaut moko boy. O la c'est oteki da mo na o. Ya mo na biso ke bateka numéro va rester. Attends piaka ato sande ni kolinga la sali numéro varese na ote parce que bato accompagne numéro varese na yo ba oni okola yo bato ofinga disque ozo lakisa wana moi ne to mona la kala TV abo ya bébé jitwa siko na minji abo ya bébé jitwa poani abo ya été pour ya bébé jitwa accompagne ba police na bango mona siko neza yango na yango na biso ke yene ngasana sane usu mara mutu asala ka wana yebi nyango te aloba kana ngo peta parce que mutu musu tamsa nga kufa mutu musu nga kufa foko ba lo babilobe na moko boy bokotie kabo ba bokotie bo amemi sibino ngambo donc yako salaka bongo ningaza alobi ala tande mona ko felomi akotika la jamais abela tande mona akotika la jamais abela l'équipe bino tala elamba la kisaki tala sikoyo yo kana bisayo tala elamba la kisaki ngala la kisango o la kisango pe batu alakisa ko ni chemise mobo ya dossier gabana yesu kwa lakisa ngo eza demi yela lakisa eza demi nga sona soso ko comprendre ngo de la tamaka ngamuna la chango talango uti ngo pe batu futi ngo batu talango bien talango masananga musaka le loko ti azali pe japonais te kata ke to tala na yi donc azali japonais te ani pe loko moko te yango onini ok na monyango dossier gabana no mo ngasona nango complet nango on va ya olata niveau mona kofi na sens ni kofi no midale kino patron na mamba olata pe patron na ninga sana sani japonais te balata bilamba ndeni bango balata kama sana na biso balata bilamba ya Dubai basomi ba Dubai ba kosa bato catalogue Dubai au catalogue na minute de biso na Congo mobimba bazalia ba kofi mili balata la cher balata ka danser balata bien bela danser mais siko na ma musique ba tumiso ba raté ba japonais neti ba jimi ba japonais te ba musaka ba japonais oyi pona ni boy komba jibe koti suswa boto ba tanga komba kofi ekota ndeni te ba sita komba kofi oyo karate o banga leta te ne banga leta la ni lande japonais tango ba tumiso ba leka na TV ba finga président na biso Fati ba banga leta te pona ni bonga soso no mate yo banga la betelo siko nga siko so na beta ke lisola mutu moko boy lisola mutu moko tamso yebi makambo te abi lande japonais yoza soda despelibi libindi moko zela zana ibsolo mori te yango te kamoro balanga ngo ba despeli ngala ta despeli bini moko na bisayo yo na betelo balata yelo kote balata kandeni bangwantu na bango pe basande ni yo kana betela yo kana betene ba basande ni babunda ba japonais mbele ba yo kangane na oloba lobo za la faux japonais mo ki na singa bilamba pa batu mona la suka japonais to Congo omoni muta personnaire ya bilamba eza fi na biso zakari baba basu ta papa mba kufa ki asani amemba japonais na Côte d'Ivoire et ça déjà bien yo mona miseni ngo congolais ni ngo abikile no sana organiser mo soirée mo ya ba japonais oni bana papa mba kufa yo mona ngo yo mona dia musaka wana ninga vandi wana bilamba la take bunda bitumba mona ndi biso bunda akoka ngote ata na dimanche forme te asabi na liste so ba japonais to yebi yete on comprend même ba président ninga bazawana ba to mona ba on eloko ni yo mona président ba ni ka organiser biso ke one papa mba kufa ki fela ça bi organisani confirme na ça muto makama ba japonais te bela ta te confirme la ta cher na lobela ka te ke yo ya za japonais ni ba to miso ba lo biso ba japonais na wana na bon mona bango te musaka na papa na bango ba bongo na président na ye o balata bilamba ngwanzi o ba mo baloba yango voilà mais sinzi le cœur ba komi ko attaquer mingi tolandi ya Blanchard Mosaka atangeli biso kombo sindi le cœur mingi yo no sindi le faut le bara bien mongol moi la musala sentinelle ya sentinelle ya lupango na biso to zoayi bozone to zoayi bozo mongol to zo pena mongol ko ba sentinelle liboso porte okengela asinga kyango de kutako ma sentinelle la bino mongoli to ko che kuna te pona no bank sabana mutu na position na ba bino reposa na ba mo ba style mo bo ko pana ya bien te siko to so ne siko neni po mutu za mo bien ba mo batu bien mo na porte ya mo batu bien to so ne musaka musaka ne mtafa musaka fa ko mo musala na porte pas ko felo mi comment moi musala on me beteli moi musala ko faire un bon foot moi tala
aleki patron na yuka omoni bakamanga na biso kotala ko compara kate na biso masa tala ko compara kate moni ngwa musique patron ba musicien tout ya Afrique na Congo mobimbeza Koffi Olomide aleki ba musicien na bango to na mbongo aleki ba tune tout na mbongo muto esani ne lokote mosaka nga zala karo akumisaka na yete ya sai omoni na tefete mikolo akumisaka mama sai po anini aibike mama sai asani abu mamo moto Ezande bon. On a na TV na komolo bati onga na fana na église catholique. Onga na kina na église catholique. Na fana na mama ya sai ba moko. To ba sanga ba to pesa ba mbote to pesa na mbote. Obisu ka senga bongo poani. Asenga ka bongo mbote akomo sa poani po mosaka ninga ba bote le nini camion. Ya omoni siko ke sai ya komo lingani akomo ko nisiko pa mama. Obike soki deja pa mama osa nini aolembisa. Aba wala ba ndeko bosani bobo ma. Bafo step imin sazo le pas ça ça petua na mwana nga o mwana nga na tinda nga finga te yo lo bane bosala yo papa mama abangi po bote le car po ani ba otamba osekai les cars ils en ont ils sont tout bien le ba merci ça presque à la fin de cette émission mais à propos de Cindy Leker Cindy Leker yo kana betela yo na beteli solo moni Cindy Leker aza chanteuse lelo ki aza chanteuse a munene Cindy Leker aza chanteur ote ke wa wuti pa mututé. Cindy Leker a wuti l'église makamba église. La groupe mo église Koffi Olomide obi Koffi Olomide ana zo Cindy Leker. Azo Cindy Leker na l'an 2005. L'an 2005. Oui minzi mo. Claudia Zanga Niki o minzi mo aimba abenga no Cindy aya. Aya oyembele nzi mo ko wana. Pe wana Cindy Leker ba formé pa Koffi Olomide comme l'axima comme musique ya pa le Cindy Leker comme star. O aleki ba patron mo Cindy Leker aleki ba Noël na ba vie, aleki ba jibe na ba vie. Oh Ninga chez internet. Aleki bango na kati ya YouTube, aleki bango, aleki na makambo bele, aleki bango na makambo bia, yango siko Cindy Leker azandeni. Aza chanteuse ote ke biso, aza niveau Cindy Leker. Ezandeni musique Cindy Leker abeta, ezandeni mo ba Céline John, ba Madonna, ba Miss Elliott. On comprend ba toi oui Koffi akoka oteka ma Cindy te sur le plan international. Oh tetene. Nzé machine de Leker omona ngote. On ne fallait tekama vraiment. Nandeni. On ne fallait tekama. Cindy Leker aza bonga kena liboso. Yoka. Tolo ba vérité ya bato batala biso bato balobi na biso babi Ibrahim. Tout le langage yebisa langage japonais que Koffi akoteka Cindy Leker te sur le plan international. On a ndengeni. Tu comprends parce que batu bazela Cindy azara mingi yo kanga na biso ke Cindy Leker to Cindy Leker alongolisa bato bele yo kala beto wala bato balobaka bo o Cindy Leker asala bo nzo ne Cindy Leker batasani loko Cindy Leker bato asa mission ndeni biso to linga ndengeni Cindy Leker le so komi lokwa ndenge mo na ba mission yeso yo mona de yake Madonna obwaka mutu abwaka ne mutu te po ni azara na musique abetaka musique na bien répondre abwaka ne mutu te yo mona da Céline John aleki ba imba nzemo emeli mutu aimba ne mutu te mutu aimba Cindy Leker aza l'aise Cindy Leker aza grand chanteuse aza de quoi te amona te obo mba miss ba chanteuse musu ba biki bato ba soni na ba TV o ba vidéo na bango o le chanteuse mo asali bo Cindy Leker aza bongo te eloko ni subiso to linga rapé soutien nini omoni bato misu ba zanderi nini omoni congolais za na pressé na makambo boy ba roti ke tamso espace mo boy ke ba Cindy Leker a télé tamso na concert yo ba tindi tamso sa émission tamso obo sa émission o ko maman ndeni Cindy Leker omoni ya producteur mo azaona olinga produit yo bo ya biso to boyaka on reprend to batela ka yepo na sa chanteuse munene face à la makambe bele na kati ya quartier la terre on reprend mutu ko pele espace kangala mutu photo on lo maman na photo ya mutu wana omeno biso to boyela kandeni ba roza photo tamso ya Cindy Leker basi vona Cindy Leker basi tamso ba latisi mutu moko ndenge ya mabe meta mutu na kanisi photo na ya lobani baka après oni bakanga Cindy na photo ya to ninga ba biloko wana te jour Congo ekoma na makama bien o makama ni ba biloko na ba Congolais ba comprendre makama wala ki basala ka mabe o maki Cindy Leker ka photo na batu Cindy Leker aza leader aza mission mo bote wa ya papa ba Cindy Leker aza likolo on comprend Cindy Leker aza likolo ba musique yo Cindy Leker aninga beta eza ba musique na bango to ba bule bulo o ya ndenge ni mama esimba ye tata esimba ye boss kingani te Cindy Leker atangonati yo ka Cindy Leker aleli na TV kana eloko te Cindy Leker alela te pona aza pembe na Koffi Olomide aza na kadema ya kitoko aza na yebie batu ne mikolo fo ba komi na posa ya Cindy Leker ba yoka Cindy Leker kara. Voilà, donc nous arrivons à la fin de cette émission. Émission Papa Sango tala yango yende on a biso sango. On a ça d'espère Koffi Olomide. Na ça libindi moko Koffi Olomide. Ce qui est logo noté les kana kati ya Congo. Il faut na landa yango po anini ke po bombi to ko mapala nga Koffi Olomide atala kana ngote. Ngani mfuna landa yango. Voilà, est-ce que oka ki ba propos wera
nayoka kiango nayoka kinyo sala yonde esa kinani esa kinyo sengo mingi na sepela po ani ngana sepela po ani po na loyebisa batu ke Noël aza mutia mabe Noël anzimaka te Noël azaka mabe batu akasenga lokolo kuta babo bamone na TV bango bamona TV ninge mo bapanzana ki mo ninga loba bilobela yimo batuni makambo bo yimo wangani biloko ebele wa mwana mo te buso bane mo ko bonana na TV yangwana nalanda kyango o despeli binimo o soda despeli binimo ko pesa conseil ni nan te azalaka bongo na pesa conseil ni azalaka bo biso balandisha po to na niveau ni to na charge nayi mabiga bino bo déconner comment ko finga mutu lokwa we ranson ko finga mutu azala pa ambassadeur nalobi az ambassadeur te masala ambassadeur et ambassadeur te ambassadeur N ya mutia mabe ya solo de la pete mutu azala ambassadeur te mona ngwapi bino bo finga zoba ile très bon te wana to ko yoga na biso wana to ko finga mutu te wana yoga na biso na yo mais on afinga ngana za landri yo kanga na betela yo afingi bango na yo kanga na speaker ngana landri japonais ngana za landri ngana ko finga ete ngana ko finga makambo te ngana finga ba tuti ngana loba nde vérité na zoloba soki ye mtaloba kyango zila ye mtaloba kyango ngana loba blo ngana ko beloko wana pete na ko loba pe makambo wana pete eza question ba mote mutu ngana finga mutu te yo kanga na bisayo natala kyango pete il faut attaquer bango bongo Merveille Rambo a porte-parole du chef. Surtout Mboli Kofi Olomide ko tumboli Merveille Rambo. Ngasko na za soda d'esprit libindima ko. Ngasko na kala ba bombi. O me ba bombo te fana bombarder na kati na kini bombarder na ba SC. Ya oso bombarder na ba na kini na 6 na bango. Ngana za soda d'esprit. So me kina Kofi Olomide bombo yaki ngani mno zongi na ndenga bien. On reprend. Voilà, Merveille a ça bongo, faut Merveille Rambo a memango bongo ça bongo. Singa bongo. Voilà un mot de la fin par rapport à cette émission. Maintenant pour votre tambola, to ya vraiment koto yo pese la biso mot de la fin et puis ya bisa bana poto parce que bana poto bana posa lelo ba encadrer l'André japonais, ba moni que l'André japonais aujourd'hui l'André japonais a eu place parce que le seul soldat ozo bundela l'André japonais azo bundela Kofi Olomide actuellement ba lobi za bongo yo. Ouais, na évité. Ouais, ngana japonais na nga calme. On passer mon message moi. L'andi japonais za calme bato tout balinga biso, ba ba bo ba za la calme Kofi Olomide bato be ba la sindi de cœur, ba ko sindi de cœur. Ba za la disque la jeune les jeunes les zobima, ba ko nifi ko sindi de cœur ayembi. Après wala so disque bimi, ba ko so disque ya ku ya sindi de cœur. Au moins est-ce niveau sindi de cœur ayembi. Au moins ba li banda sindi de cœur ba musique a beti. Kwa beti bena ba musique mo makasi. Est-ce que bato ba comprendre que sindi de cœur ndenga yemba. Ah beti la sorte ba musique ba Céline Dion. Madonna ba beta sindi de cœur azali akoyemba danser na kati ngana yebiso ka yembi danser ayembi danser soko koti de que boza la calme ba boza calme to yiba te baza la souci akoyemba biloko to wana ya ona yebiso que sindi de cœur ba to comparer ke na ba Madonna ba Miss Elliott okoko ba Shakira ba Fibo okoko ba niveau likolo ba Daju on reprend ba mettre games ba musique ba beta yango sindi de cœur pe azana besoin beta ba musique ba mikolo bongo ya bongo bon on peut ça Mongol on peut se conseiller non Mongol on peut se conseiller oh ya osala bongo Mongol ya osala bongo yo omelo na défaut na pesa ki moi défaut na pesa ki na pesa ki loba koma mwasi na yo atangi koma mwasi ne mongo muna mongo mwasi ko mutu nanga bon za mwasi ne mutu nanga mona biro nanga muna c'est que bino na Mongol bo solo la aboto bino ya bakali par photo bongo ngana comparer ngana bakali te meya zi bakali koko paraka te to tema to solution ko tuma mo na bia ngana yo masana ngai lo na yebiso yo kala betela yo yo kala betela yo ngane na zabo ko comparaka te ko comparaka ngana bakali te ngana za mwana ya Kofi Olomide l'André japonais soda d'esprit libindimoko on reprend ba ko sana bango bata profit o ba yaka tan so ba yazo profit mo ba kende kuna moi vrai soda za ya Kofi Olomide a osala loko wana te vrai soda ya Kofi Olomide alinga quartier latin a osala te loko wana te e bomele bakambo ebele ye mosuka so ba ahibite mais tant ça c'est le sentiment banga kitam su mongol yango isali ebongo akutela mongol na Paris batumbi bango batumbi ba seki omoni ko seko ba seko baseki ya pasi yo kana bekelo baseki siko ya pasi ya ndenge nini baseki ya pasi kwa Kofi Olomide azalika Kofi Olomide Kofi Olomide azalika danser mukonzi wa misetu ya Afrique aleki patron na bango wana aleki batutu muto akenda ki babakali fo balobani merci Kofi Olomide na vie na bango le soka so vanda le soka tongi ba parler le soka sali makamini ndoto ni tono lolota eza mutami mai poto sana ni Kofi Olomide basangana ba ya event ba yebelo ka masala ogi masala zombi na loba
basanga ba yebele reprendre ba osani ba finir ba ngwaka donc ça ngwa bo basanga la landi japonais soldat d'esprit binimoko na soko niveau na nga charge na nga na nango nga na charge ndenge nini ndenga na ekati omonenga na zaboy nga na TV boy oyo kate mwana moko ta ndolo ba mosaka ba usu ba mongoli ba sankara ba olobate ba ngotona ba olobate batu ba sisi batu. Mais pourquoi vous voulez seulement attaquer le clan Wenge? Bon libo attaquer clan Wenge pour na nini? Tozo takia ngote. Yo na merveille rambo. Ngana zo takia ngote, ngana zo takia ngana takaka ngote bango ni ba otakie biso. Balandi japonais ba soda DSP ba otakie pe mo continue biso. To bozo takia ba biso to sani to 10 minutes to 6 sabino. Voilà. Pesa bana poto mboto ba otala biso. Programme mouvement l'idée asalaki geste ne ya malamu pa faire gola yo pe pesa mo message d'encouragement tena. Ngako tuni na saboyi faire nenga sana ba tu faut comprendre rango. Faire ça moko o ya uta na kati ya quartier la. Ba tumi ba komo lo ba lo bebele bele ne to saboyi. To sala ba fo ba golwa na ba vwe golwa. Voilà. To sape na ba vwe ba vwe nani wa fali ba nani ba warrior na ba vwe warrior. Voilà. Siko ba vwe golwa. O ba sa ba vwe golwa ero ba ola la libanda sika faire azali. Ba fandi wana ba zo lela ba zo sa mi po ani. Faire na minute na sika 50. Faire azana sika 50. Azane sika te que boye te ako azane sika o ba komo diriger siko tala faire ne mutambongo bongo moya moko sa rappelé ero ko zali na ville na ye ero ko zali na kitambo na ye ero ko tala bana na ye ero ko zali sika faire azane sika ya pasi azane sika bisengo te na ko singa ka conseil na pesa batu bayeba Congolais alingaka makambo atalaka intérêt na ye atalaka pe terrain muninga wana za mission na biso munene ya Congo munda pe trop na kati sa quartier la taza moko o ya biso ba mission ngala mona yiko tilo za mission kofi pona nini pona nini yo mo na faire moi rêver ça papa na ye abenga pa vie jaloux oh vie jaloux bo tu kango ti o se ba mlo mo la kini te mlo mo to bana na album mlo mo to bana na siko kana so kisaka batu makamebele yango moni ke faire ye mo rêver ça papa na ye abenga vie jaloux papa moko jaloux a dessiner pe a pe na clé bandimi ozoe ba betse pe na martyr to mo na ngoti tout le monde yo pour na faire mentir yo kana sili sango faire ndenga sana mas excuser nga peto sali kambo faire ndenga sana sana sika pasi azana sika bisengo te ane sika mote ko ba to osala boete donc azana sika ya pasi on reprend tellement azana sika ya pasi zo senga biso bato to sali banda to consola kaye to tindela ke makamba bien pour to senga makamba maloba bien pour ni azala bien pour azana sika ba ko diriger faire la muka faire ke sukola ke la muka sala bokelia c'est ça ba ko diriger siko mutu mo pesa première fois faire akota kasho donc yako batu basenga batu fo basani ba courage akaye basopela ke ba fleur ba kumisaka ye pour azala calme pour ça na mutema bien te pour na kobela AVC so akobela so raisonner trop akobela AVC akobela pe akobela di mutu donc akoma pe maladie moko ye pe wana pas ça ne sika ya passe ça ne sika sengote azate ko ni ba no mona faire azana bon vanté o faire azana Paris wana batu ba mona été azana 4 prison siko prison zanda ko mo sika bien te sika sengote ezesika mwa malamu ezesika mo pia ndeni ezesika mo epesa mutu pasi donc mutu akomo raisonner moi que dans mbango na banki na ye okese na ye taso faire ayiki masa mo ko ba code ni mo mbongo na ye taso yako ba oyiba faire yako ba sasa mabebele yako ba tebele misuba eza bongo ya donc batika faire quand Landry japonais voilà j'étais là avec Landry japonais mais tuninga wana il y a le 30 juin aux Assur il y aura la récite bon nga na ibila ngalo ko mote sala mangelo ko mote ezala ngote pour ani récite ezala gospel yo kanga na ibi yo fo ba ne gospel muté beta ngana ba gospel le ngana bi bango za wenge ba to de jisi basila to basangani ba osala loko mote nan basila ya no sila ngana ibi so basila makambe koma ya babina file na ba kofelo mide ba ozonga ti lelo bala miki bo fali olobi na ba falit bo fere na ba ko ngona biso ba tu na ba actualité ni bangwana so bazaki na kamone ngona bien mais ba gotu wana basila na bangeza ngo gospel ba yo imbaka alu tondo o ka mulolo do ba ina ngo ka bongo o ba mo mama do ngo gospel elo mo adete ngo te venema muneni venema muneni ba tu ba ozela o ba fani tu ba ozela o ba linga ozela ezaka venema moko ese venema ba ozela disque ko felo mide légende légende tous la légende et ça la biso bien na bana tout ya monde entier tu prophète tous la légende tous la pe ba ope bazo boire d'ici là et ça la pe biso bien biso toza bongo église au milieu du village toza on a pour na artiste nio surtout c'est dit o azana posa
tozala na malamu bato bazobomba mbongo kozala na malamu bato bazobomba mbongo na biso bato balane filime sala moko yango na zo biso ve na ngai ve na nga Bruno Lubika mokonzi la charger avec mbongo propre Bruno Lubika bato filime munene gaga petit Ibrahim salamu sister Ibrahim yoza musulman Ibrahim yoza musulman omoni bino ba musulman na bato to bazela ba joueur aminene ba patron lokwa ba dire merci mbokani ya Marlène Tessa o ba patron bazela ka eloko moko bazela ka disque légende disque Koffi Olomide et yango bato bazela tozela nani te nani tozela album ya JBT ba oyembani album ya JBT tozela ba oyembani balle de match tozela pe balle de match biso tikonga na ibisko ko balle de match la balle de match yango ni nango bato bazela wango te bato bazela ngo tinga na biso bato bazela ni disque bato bazela o bato baolela nzala o bato baobunda nango bazela disque kaka moko esa légende bonako disque confirme ba confirme nenga lati ba confirme nenga yembi ba confirme pas miko confirme yemba danser ba confirme ba clip danser sali tozela pas ba Fabregas ya Fabregas ya bina file se bimaki boya Fabregas tozela pe so bimé bimalango yo so zelango et zela na yango voilà tozela l'album Legends bongo ya fait la biso Koffi Olomide et au sala bien nous arrivons pratiquement à la fin de cette émission pe sa programme nabino programme mouvement Ibrahim ninge zawana yo zano muto contre la terrain surtout faut ni rappeler ya rappeler mimi ba concert dans les deux ans le concert le 19 ba fan toi quartier latin ba Koffi tinyo so bazaba tout baningaka Koffi o baningaka ba o kabanzimo lokwa ba epucha ba spiring ba papa mobimba ba kabanzimo ba bien ba rumba bien ba voix chéri ba voix jo tout ça bongo le 19 na kata le millionnaire ba yebele ba voix chéri na partir 19 concert bandi donc ba toi na kata ville wana ba hôtel la Koffi le millionnaire après wana OK c'est le 3 juillet to kati Brazzaville le 3 juillet le 3 juillet le 3 juillet dans ce l'équipe le juillet toqué maman pas toqué Brazzaville on reprend toqué Brazzaville to beti Brazzaville to beti les 3 to beti les 4 après le 19 le 29 toqué pays mort Afrique to beta concert moko na après to zongi ko fait le maman bimisi disque les jeunes ba to ba sepeli après makamuté salami OK voilà nous arrivons à la fin de cette émission Yamami Kimberly Imak Makengo le réalisateur de cette émission bato bota la biso bozomi surtout je dis bien Nami Kili na pesi Deborah Yamado ba salutation na l'album eza bima vers eza on appelle déjà bana Brazzaville faut bien que ça bana na Londres ba ya pena o ba za musika le DJ bakatsa Brazzaville biso suku bazoya déjà kalater bakatsa Brazzaville les 3 toi na Brazza les 4 toi na Brazza après les 29 toke pays musu toke beta l'Afrique libanda bana mais ba toi ya pena bana poto suku yo lingaka neti ka pena bana 6 na confirmer na nga alors si ça la bien que ça ba tutu ba oya ba fina nga lokwa neti ba fina nga lokwa ba héritier vous qui na la crèche ba fina nga ba dota de kana ba masala nga ba uta Paris ba oya ba junior mondele nzamba forme mais c'est cordon voilà mutino fo sur la Ibrahim mais c'est junior mondele ba tokatsa ba zo ya ba seda muzuri sana ba nadini soki ba uta Belgique ba oya ba Bruno Lubika ko tumboka papa ko oya donc ba oya donc ba zo ya ba Lubika ko timo mba Ibrahim ba super boss qui limbenza ba ozala wala dans le 19 na kata le millionnaire donc ba super boss qui limbenza ba boss Canada Mkonda City donc ba tutu ba ya penda wana ba ya penda ko tala Koffi Olomide Mami Kimberly Olobi Mami kitani Mami Kimberly moi c'est moi qui toko pemba na Londres Mami Kimberly po Olobi nanga bo Mami Kimberly landi japonais na nzimi nango za kitoko po na mona makamuta kitoko mais po nanga siko ko mangana nzima po na santi mais déjà pas na yende bazana c'est va to sololi ozi iPhone na yoda Mami kitoko déjà na mona makamba ça la rodi c'est bon ya on peka la PC mbote siko za libana tu ya Londres ba tutu roba ba Izebola da ba Mike Mosisi mi motema bobeti mutu la présidentielle ba tutu ona penda ba Tibo Apula d'abord tu vas au quitter pena bazuya ndula ya dimanche na kata le millionnaire Koffi Olomide asa kitoko Koffi Olomide kita kamiti t-shirt ya zoya da t-shirt asa ya ba Congo awa déjà akiteki Paris pour ni asa na groupe musuna kata Paris groupe moto benga ba mikolo ba pizza fashion viazo que ça ba mission qui ne peut pas si on créer les sous comme ba musicien na poto kuna les pizza fashion na quartier latin la pizza fashion na quartier latin na habité voilà bozake belé ya otala biso Imak Makengo na sima ya caméra na bosanité Anelka depuis Paris mais c'est Sims naza ko bosana te
naza kobosana te staff nanga tout na concert pas Mikili ezali ya Ibrahim nayebi concert Mikili ali tobeta na concert fait na biso Laurent Sokoko toba na kata toke bangola toke la concert fait na Laurent Sokoko mukonzi wa sisi mamba bakombata mikolo komika ba DSP donc DSP libini moko yo landi japonais soda mo balenga soda confirme DSP libini moko wani osi sa ndengeni obenga poani obenga poani siko bato bakompa pe loko moyo na bisayo biso balandi japonais to ne kona bango te ngana za landi japonais ngai yo ngana za ne kona ngana za ne kona nini ngamna za ne kona ba mikala tu ya Congo ngamna ne mukala na Congo mukala on va bien mukala bato comme on ba bureau ndé tu ba téléphone simisi motu bon qui n'est pas pour ça na biso na ba mikala na yi ah ka c'est pour yo uti na monde na biso yo mo za soda des speli bini moko ivoire donc ba soda tu japonais en tout cas na sisi nanga na pesika ba soda tu des speli bini moko ba mbota trop yo mo mona pour ça na biso roi na biso tonga yaki apesa valeur pana ya pas pour Fati apesa valeur pana et pas DSP soda libini moko soda bunda guerre santa ko ya beti santa da ya vivre là biso ce que tout ça bon ya biso ngana za soda DSP libini moko confie le midi na pesa tout balinga biso so la qui va me prendre de bodina vinanga yo kanga excusez-moi parce que okata c'est pas ngana kata quartier la terre ngana sa te que na komisa mission moko ko bete ngaba mission tout balonga la quartier la terre ba mission na biso yo kana biso ba soleil wanga mutunanga ba Gibson mutunanga ba buropela German ana sisi ko ta bakadi ba buropela ba Gibson Butugondolo Asso Ferrari ya Palais Gitois ya Palais ba Omba ba nani ba brigade ba Poka ba CNN ba Deopondo ba mise tout ya quartier la terre o ba lekala quartier la terre ngana za simana ba mpo ngana za mwana ya Koffi Olomide ngafuna batela bango nyonso na ko batela ka moko te po ani fallait azanayi mais ngapena ko batela te ke o mutu moko boyine te tous les mise quartier la terre ba lekala ba lokumaka ya quartier la terre le brigade le zo beta monde entier ezani animateur anani ya quartier la terre on la lula kati ya obwa kele amatele succès bala bosu na succès te ba pena loko beta te pe ba sa ramba via danser te langue japonais charge na bango surtout langue japonais yebisa mongol so kutena mongol yesa mongol atombolo boye ala supportana na kata so kutena ususu ala tsodo kati na batem na ususu mosaka ala so kati na batem azwaka na batem bakoma pena ususu merci beaucoup Ibrahim ngana kinanga kitoko langue japonais na biga to kutana biso mais numéro bureau la ngara bureau na pesika 085 plus 243 025 non 085 voilà 25 21 961 la pesi batuto mais est-ce que bakamutana ayana shadi na Congo nani oui bakai na wala welisa lo baye zayete mutana shadi na Congo ça fait na ngajil sana poditeur munene vila ngaji sana fo boaka kai pe fo lobela kai mama na poditeur voilà ngaji sana sembo je n'aime ce jeune sana ngaki na ngaki ko ya subongo te ko ya subongo te moni bino bata wenge moni bino bata wenge yoka go siri déjà go siri siri ko saka bongo yo bongo ko beta misi bongo na bino ko tala bino to samino le premier gospel les jeunes ça danser les jeunes ça danser le concert ou concert ya martyr on est au les jeunes esa nini esa nini ko panza nini wala ni gospel wala sa gospel sikelo ko lo wala wala sa gospel ngalo ebisayo wala sa gospel o mole pesa na biso eto ba wala ngabi concert moko oyo ya nini yango se sanga ya nini ya album legend ya nini bato basila bato batana bafite belete yo mo bangala bafi yo mo bangala bana banini to bakusa 1 million bata mutu motana kilota 1 million te basanga basa mo fe so roga fela biso roga seul artiste musicien et ça bon po ani a omoni ça bon ko felo midi yo ba tire nyaswa number 1 ko za mise to Afrika oboya yo boy ko parler on bato basila déjà balbini martin wana ko kunda album je lo babo ni na bisa yo lo babo gospel a fait ça mboka na biso gospel ebete sika moko we bato yo ka baba ko baba nzima yo ba ya ba be wana ba ko ba ka be ba yo ko moko yo ko moko te martin ko dominer ana yo ko moko te ngala bige quartier la tesa likole l'équipe américaine c'est tout à Congo oui explique ngani biso yo wana mise so balela yo mise so balela yo mise so ba ko ba singa matolo yo mise so batambola papa ya bango ya ba nawali ku semba voilà c'était la langue japonaise. Oh, tozalaki na en tout cas bana poto tout botalaka Ibrahim azalaka na posa la musala. Je dis bien je suis là au milieu du village. On est tous en posa to lobela ba produit, nyonso tout artiste album
Je vous rappelle l'artiste Deborah Yamado. Azabongo toujours dans le studio. Achelagi bino vers. Mais azongi sous studio pour que asa la générique. Abengenga komelega Ibrahim Abdi nazongi studio pour la salle générique. Dans les prochains jours, tu as générique, il y a Deborah Yamado. Biso tozana pour la sala. Moussa Ena surtout. Tolingi tout le monde. Imak Makengo, Yamami Kimberly, Aline Mwimba depuis Paris. Emerson Lubanga Nazaro Bossanate, Bruno Lubika, Mbongo ya solo, Mbongo ya propre. Ça dit, Bruno Lubika à côté Marambo. Wabi Ibrahim, la talent musique, mais la préférée na côté Marambongo. Le numéro est là au bas de l'écran. Soit on a posé vraiment tout sur le lara. Mingi numéro zawana. LK Likunde Lokele Moko Nakatsa Canada Nazaro Lelao Mabe Menao Liati. Toko solo là. La lingi bino mingi d'ici là. Portez-vous bien, Madame Kapriski. Bye bye. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelman vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmatch.